Nayebi ke audio wana ebima toswana te mpe toti koswana te ebakisa biso force na mayele. Chacun de nous a comprenant que ah, je peux jamais trahir Jaël tant que Jaël alingaka nga na mon frère. Je peux jamais trahir Afi tant que Afi alingaka nga na mon frère. Toza famille, place famille ezali mabe ezangaka te. Nazwi temps mpo naleka so na TV. Nabaki na osala émission te, na oleka te mpo napema na nga. Parce que quand je veux parler, bato bakoyela ba micro ebele. Odio balobi. Naza tellement na kanda na agitation et ça ke nabeba na partenaire na nga peut-être copine na nga. Siko nazwaki temps yango moni siko nazwi temps ya répondre pango. Que non. Place bato baza mabe ezanga te. Nalingaka Karine, Karine alingaka. Mais ce qui est vrai, dans la mot ya Nzambe, Dieu est témoin. Ngai na raisonnela ata copine ou entourage na nga 2 secondes ya mabe te. O mutu mwa bengi na poto nasepelaka na fille, parle avec Afi. Je passe son numéro, zwa numéro na yango wana. Jael Afi azalaka bien, azalaka bien. Yo mutu olobi osepelaka na nga te. Sola na ye, c'est une fille bien. Ntango a copine na nga aza fille moko bien. Nasepelaka na Karine, c'est une fille bien. Oyambaka na téléphone te, continue kobenga oyamba. Peut-être aza occupé. Ça c'est moi Jaël. Nalingaka baninga nyonso na amour vrai. Dieu me voit. Je parle trop et puis na se déchaîner na mbala moko kanda esili eleki eleki. Nde totambola boye toyebi ya liwa eyaka te. Tosala ba vie tolala na bato. Poso tolala na moto ya sida lelo tomoni ya bonne santé ya kitoko et tout. Soki azali na sida ke lobi mpo kufa. Est-ce que toyebi lobi? Faut ozala toujours bien parce que lobi toyebi te. Vie eza na ba surprise ebele. Soki omoni Mobutu batia photo ye na suka aolia loso na bobila na bana. Faut mona pena ke akokozala au sommet na seconde mpo koyepa otiki tout. Vie eza na ba surprise ebele. Tolingaka na amour vrai. Elo ebakisi biso bolingo eza bodio. Esolisi biso maman sincère que ah pourquoi osali boye? Parce que moi je suis comme ça. Non, je faisais ça peut-être nalobaka yango po heure wana ezalaki boye. Ebakisi biso solidarité, ebakisi biso force ya koyebana mabe na malamu po tokende liboso. Parce que ah topanzana te, esprit panzana chez nous, ça n'existera pas. Nde tozolokota papier elenge ya Congo. Glody Diasika, la mignonne. Hey! La mignonne. Eh, Tracy Mbelenga pro. Eh, Tracy Mbelenga pro. Kaka. Ouais. Ouais, Johnny Fay, okomi wapi? Oza nano na gare du Nord? Bon, tout justement, zwa metro ligne 4 kita na Marcadet Poissonnier. Bandaka komata neti ozoya Chateau Rouge. Mpo yango awa toza eza entre Marcadet Poissonnier na metro Chateau Rouge. Banda komata en face ya magasin Carrefour Market, en face batalana okomona drapeau ya RDC Congo. Okomona awa toza eza kaka wana, sala rapide, nazozela yo franco na bango Gianni Fay, eloko eleki libumu eza te, nazozela yo atuta atuta toko tout à l'heure. Manicole. Bonjour. Bonjour. Manicole. Oui. Okomi ce soir? Oui, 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 tokomi awa. Mais là, on a c'est quoi Oui, tokomi awa na Château Rouge awa na face à Carrefour banda kala oyebi te toza na presque un mois awa. Nga mna benga ministère ya ya yewa. Pona soma papa siranke. Est-ce que no yaka yaka biloko awa toza et c'est comme sikodo en gros en détail. Yango na ye. Awa voilà, awa toza awa toteka ya en gros et en détail exotique awa toza donc soki ozwi ba soki oye awa prix na biso eza na se koleka ba exotique tout awa na Château Rouge. Donc toteka vente en gros et en détail. Soki osombi meme carton moko toteka kaka na ndenge ya gros. Donc ba prix oyo eza awa rien à dire. Donc ba écart ba écart ya molai soki toteka biloko ya mboka biloko ya bien ya bio. Tina ye awa napekisa mbongo na bapaya. Osalaki erreur nga nakoma kaka awa na zando ya monene awa te Thomson 5 kilo 13,90 Non. Oh ngolo 5 kilo 13,90 Mama mama. Malangwa capitaine normal makayabu oyo ambassade Oya pembe. oyo pembe. Yango pondu oyo ya Kin, pondu oyo ya Kin, ciboule na 5 euros. Omona wa? Ah, eh, fanatique nyao. Omona wa? Na ye libela awa. Ngai ngai 2 euros, bite kute 2 euros, fumbwa, carton fumbwa na 10 euros. Oh. C'est du jamais vu. Yango nde makambo fait. Donc ça la katikati entre Markadi, Château Rouge, en face ya Carrefour Market. Okomona drapeau ya Congo, RDC, eloko ya makasi. Bongo mutsambo mpe na moni wana. Benvida, Ezalaki ndenge. ezalaki ndenge. Mon frère, tala ba prix. Komiki, soko nayaka na donc na koti awa. Omela ngai. Congo fake liboso tolia biloko ya mboka na biso moko. Et puis totie drapeau, batie drapeau libanda wana. Drapeau ya Congo, bambisi neti oyo. Ekomisa maibele ya mboka. Ya mai ya Congo, bauti ba province, bauti ba mboka mosusu, boya ko s'approvisionner po ba prix yango oyo. Nakende na bino batiraki te, tala ndako yango oyo. Yango oyo. Awa toza, omonaka drapeau libanda. Bandi. Zulema! Osenga sucre na pesi Deborah. Ozwi sucre te. Ozwi sucre te. Allez, ozwi sucre te. Fly, eh, J'ai mwana mwindu boye. Nabakokola biso ebembela. Te mwana wana nsima no mwindu. Akota. Yo. Akoli boye. Oyo balukisi bakokola biso eh. Ah. Bayibalambela pointe noire. Balukisi yango kima epa koko na bino. Eh, naye kaka te. Bisomi pointe noire naye balambela. Baleke tye bisinga balukisa. Ah, bebe. Nana olukisanga. Na kini bake olukisanga. Nasola na ba procureur. Nasola na ba Rifika Bambi, page claire. Nana olukisanga. Fly, ça va? Tu es au coin? Ouais. Non, ça, la télé-réalité. Non, lamba. Non, ya. nazosela moko basomba baepice et tout batie na moni apres naye nanga na coin na biso te moto oloba oyo ekozala nini tellement noki nzala tellement olingaka mpe loso te mais je crois tu noki nzala apiaka loso oyo balambaki nalia nde nayebaka oyo bayebisanga kolia nini te ayebi oyoka no nzala te te nafanda te noka nzala mera oka nzala kaka naoyomela tonique na coin bakata mosisa nzala noka mpe nzala mais trop te nakola mokapu nalia ata ti 14 heures nde naoki nzala naoki na kwe babi boza kwe oyo Deux places au 22. À droite. Na droite, na ba place batia ba nini wana. Juste la première terrasse dès que il à droite. Ya. Namona bino. Naye sikoyo. Osomba episi. Ok. Asoyi bilo bien. Posa nga ezali nde namona. Naoya kasi ko. Tellement. Omanke nga. Obi? Omanke nga. Koleka nga te. Naoya sikoyo. Likolo natikelo. Nalia epa bato te. Eh, oavata wana okosa bata poto. Nini? Ayebisa Nicolas oyo natiki ye mobala ya nani obangi so oyo obomelanga libala mobala nani eh. Obangi na tanga koyindela o bamama. Yo oyebi ye deja so tobanda soki otanga bakombo olingi mwa wester ekatana. Eh, jamais katana kanda asunga ndenge makasi. Yesu nabengi na 12 h 12 h 10 wester. Eh. Bato ba respect oyo bakebele te. Bakebele te. Ndeni Philomène Lumingu. Philomène Lumingu aza bien. Aobongisa balarte. Veno Juvenal Kibala. Petit na ngaki ndoki. Amema oyo. Na bio toza na mosika kuna okozuwa. Ah. Hey, I'm just jealous. Huh? So esa bino nini inane sa Juvenal. Stress ya makasi. Botie sikoyo mpe depuis ake botie na mpe président te. Président aza te. Mais toyoki babi Nyamakor. Te, Nyamakor akozala président te. Eka sikoyo. Ah. Bavena. Bongo Abir. Esimba. Abir azala na poste ne. Te bobi mpe boma etie poste. Janvier akoma porte parole, Abir akoma nani ye président. Abir a doublé na Leketchou. Akomi président. Mais Leketchou nde eza na ye akoza ni président te ye fo azala kaka bongo. Eh, ye fo azala kaka ye simbaki na. Président deux jours te tokolongole. Leketchou alongwa. Asoki poso te. Bongo Adam Sirasi abio ye nde moto abanda mambo équipe nationale, équipe nationale ezokokisa eh, ezokokisa une année te ye apesi date nde mosusu bolobelaki ete Oza Adams azalaka batiaka ye wana kaka kuna aza na te président ya ba journaliste nyonso. Oh, ya équipe nationale te. Eh, batiaka ye ba journaliste par rapport ya Mike. Ah. Batiaka ye après euh, eyokomaki bakoma memisa basac. Ah, tika boye. Esimba te. Ah, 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 ah. Wana sikoyo mpo nani? Baadversaire. Boye bazomema. Ah. Bato biso tout sans le savoir. Donc meme esimba te. Toyosala sikoyo enga na koti tosangani toyosala sikoyo équipe nationale. Ngambo babaki oyo eza équipe nationale. Nayebaka jour yango. Oyo eza équipe nationale. Donc awa avobeta awa fozala joueur ya makasi. Après Leketchou ayozwa papa Malongi ntina ndenge etelema biso tu toza eloko moko nde toloba na famille nyonso mabe ezangaka te, mais nde foza mayele. C'est ça, c'est ça. Foza sage parce que même na bafamille na biso propre, so omoni ke mabe eza mingi, mpo bovivre bien, il faut ozala siko mayele, fona comprendre champion na linga nini. Ye pa comprendre. Nga Jael alinga nini. C'est ça. Tosala na mabe te, toyinanaka te. Nga bato ebele babenganga baba na porte kwake. Ah, Jael, baaudio ebimi, balobi ke bazwa kuna nkoi soki na poisson. Moto nyonso ya kosolana na mobali na ye abakisaka pipi mino po mbala mone mpe danger. Eza bon. C'est ça. Mais ce qui est vrai, nazongisa wana lelo mokolo moko te ngai bautilisanga ke viens, napesi yo 50 $, kende na shaba, mela nkoi be esala tension. Mokolo moko te. Karine, c'est une sœur, c'est une copine, tose comprenaka mabe na malamu. C'est ça. Mais oyo aloba wana exista nango te mpe ekoexistaka jamais ke ah, Jael kuna kozwa ye na kote, ekoexistaka jamais. Eza kaka ke nde azoswana jo na ye abakisa mwa pipi mungwa, moto amoneka boye moni nde ezalaka. Nga mpe nakoswana jo na nga nabi ah, des fois Karine aolinga ba mike, nga na olinga nanga talinga ba mike, so mpe jo aza fo jo abimisi mpe audio. Wana yango na cadre ya bolingo etake yo na mobali na yo, c'est ça. Mais na vie na nga eloko nao nasala te ya odimine kaka nde balinga. Nayebi ke audio wana ebima, toswana te mpe toti koswana te. Ebakisa biso force na mayele. Chacun de nous a comprenant que ah, je peux jamais trahir Jaël tant que Jaël alinganga na mon frère, je peux jamais trahir Afi tant que Afi alinganga na mon frère. C'est ça. Toza famille, place famille ezali, mabe ezangaka te. Nazwi temps mpona leka so na TV, nabaki na osa émission te, na oleka te mpona pema na nga, parce que quand je veux parler, bato bakoyela bamicro ebele. Audio balobi naza tellement na kanda na agitation esaki nabeba na partenaire na nga, peut-être copine na nga. Siko nazwaki temps yango, moni siko nazwi temps ya répondre mpango ke non, place bato baza mabe ezanga te. Nalingaka Karine, Karine alingaka. Mais ce qui est vrai, dans na moi ya Nzambe, Dieu est témoin, ngai na raisonnela ata copine oyo entourage na nga 2 secondes ya mabe te. O mutu mo abengi na poto, nasepelaka na fille, parle avec Afi, je passe son numéro, zwa numéro na yango wana. Jael, Afi azalaka bien, azalaka bien. Yo moto olobi osepelaka na nga te, sola na ye, c'est une fille bien. Ntango acopine na nga aza fille mo bien. Nasepelaka na Karine, c'est une fille bien. Oyambanga na telefone te, continue kobenga, oyamba peut-être aza occupé. Ça, c'est moi Jael. Nalingaka baninga nyonso na amour vrai. Dieu me voit, je parle trop. Et puis na se déchaîner na mbala moko kanda esili eleki eleki. Nde totambola boye toyebi ya liwa eyaka te. Tosala ba vie tolala na bato boso tolali na moto ya sida lelo tomoni ya bonne santé ya kitoko et tout. Soki azali na sida ke lobi mpo okufi est ce que toyebi lobi? Faut ozala toujours bien parce que lobi toyebi te. Vie eza na ba surprise ebele. Soki omoni Mobutu batya photo ye na suka aolia loso na bobila na bana fo mona mpena ke akoki kozala au sommet na cigogne mpo koyepa otiki tu. Vie eza na ba surprise ebele. Tolingaka na amour vrai. Elo ebakisi biso bolingo eza bodio esolisi biso maman sincère ke ah, pourquoi osali boye? Parce que moi je suis comme ça. Non, je faisais ça peut-être nalobaka yango mpo heure wana ezalaki boye. Ebakisi biso solidarité, ebakisi biso force ya koyebana mabe na malamu mpo tokende liboso. Parce que ah, topanzana te, esprit panzana chez nous, ça n'existera pas, ça n'existera pas. Mais tobakisaka nde mayele. Mais façon olobela, c'est comme si esalaki omwa mpasi makasi sho. Moi, je suis pas hypocrite, oui. Et ça l'a passé, ça m'a touché le jour où on a la avant. Ça l'a passé, ça l'a passé pour aller. Ça va être très bien. Ça l'a passé. Mais après, nakende nalali nanga avant. C'est ça. Nalali après le lendemain, ndenge nazwa temps mpo tobebana na moto nanga te. Nayebi moto amisi audio wana na bulke bapanzana. Après le matin nde naye kozwa temps parce que on dormait na même lit, tolamukaka chambre moko, tosokolaka salle de bain moko. Wana Lubumbashi? Eh, on mange ensemble. Donc nazalaki na temps ebele osala partenaire na copine nanga oyo tosolola, eyebi ka nga na ye. Les gens bakomata yuma et tout. Non, je suis pas yuma. Tosolola, tozwa temps mpena ke mwana mai e te mokili eseka 4 5 audio ebebisa. Toluka totelema, eza force te. Jael peut-être na s'excuse mpona audio oyo, mais ntango nasala yango ere mpe no tokoyemba pire te. Ere wana ezalaki no yo likolo mwa na kati mwa libanda, tobandi oyeba na sika. Yo finganga nga mpe mosusu na utilize baleketi bazongisa, mais pour le moment nasala yango te. Bapesa audio ya sikoyo eza te, eza te. Alors équipe nationale ezala toujours soudée, ezala toujours na baavantage, ezala toujours na bénédiction tant que toza na amour vrai. So motu moko okoya, tocomprendre ke ye nde aza na kibo satana, ye nde azotikala. Parce que biso nyonso nayebi ke toza bonzambe. Tata Juvenal asote, Rena ya bira azwa ndako ya makor, auti voyage ye, Janvier achange vie, azalaka na yolo, akóma na nini, na beau marché. Omola na ndako malili, mozwa bacode. Azwa kombo. Bapesi, azwa vie. Ayebi bato mosusu amonaka te na vie. C'est ça l'équipe nationale, ebakisela moto un plus. So otali Afi na début ndenge azalaka kosala baémission na Afi ya lelo, grâce équipe nationale Afi aza akoma lelo célèbre. Afi achange, Afi achange na ndako bazalaka kofingaka eza rai, azwa pa ya vie. Et puis kala mingi te bato badécouvrir nini Afi azosala, parce que alinga asala bar ye moko, abomi yango, babiloko nyonso ezongi na ndako, ayebi eloko azosala. So otali plus que star Cynthia Wadol, vie echange, ana palais, aza bien, omoni aza jo na ye, nkombo emata. So otali Kevin Epanda Lekechu, succès fois 10, makambo kitoko, voyage eloko pamba. So otali Karine, c'est bon, avantage ebele, tozo voyage, tozosolola, toza kano. So otali Jael, vie echange. Bato mosusu nazala komona bango na mosika, bakoma pembeni na nga. Bato mosusu nazala koseka na bango te, me naoma koseka na bango pale ezwama ya moko mpe corbeau bleu na nga ezolekaleka na balabala. C'est-à-dire tobakisa bamambo ebele, bavoyage et tout, mais bato bacomprendre kaka eloko nini tozosala, parce que toza boule moko. But na biso eza tokóma destination ya but ya likambo na biso tomi tosala. Plein de succès nde baprofita osala mambo ebele. Donc c'est ça, tolinganaka biso na biso. Comprendre, j'ai eu le temps pour parler, nakimi même na télé parce que je savais que so nameki ka télé show, bacaméra eya, bato baobenganga, nazwa nanga temps. Première image tosalaki ezo tosala no na salon. Ouais. Là c'était cœur ouvert, donc eza te tokretisa. Nakomelanga ke fani bakomoko mobungi osala te, obandi olimwa. Jael eza nini? Yebisa te bébé, nazali mama boye, kala mingi te nazongela. C'est ça. Ça m'a touché, ça m'a touché. Ah, copine nanga komeli nga, donc seke nalali. C'est ça. Nalanda. Mais bato bacomprendre makambo nazosala te, nazosala ebele à la fois. Au résultat yango, peut-être dans une ou 2 semaines, les gens vont comprendre que ah, azosala nde oyo. Donc c'est ça. Ça va, d'accord. Sikoyo Ah, na Lemba, na Ah, Lemba. Numéro 8. Nga botanga na Ediba. Ah. Na Lemba foire. Papa biso pa bango awa. Aya famille ya papa. Koko na biso boti papa biso. Mais faut tozwa ata koko. Batante, koko na biso kufa. Wana ba basœur ya papa na ngai. Biso bazawa omoni. Ndako papa biso bizatonango babenga yango annexe. Ah. Azalaka ovanda na mama na ngai. E babandi bolingo sika e. Siko na vine nsima boye. Papa papa bamama ya biso tande balingana. Donc so bibi kaka porte oyo mpo bamama ya biso. Oh, de bolingo quartier. Eh, bolingo quartier, papa biso azala joueur. Oh. Mama no oncle ya papa ya mama biso azalaka siko coach na bango. Nde place bakenda kolinga. Oyo siko ah biso tout au maison mère, oyo babosange. Awa biso Ah, tout mikolo tozali na awa nde- kokola biso. Obi oya nanu kote oyo. Te, nayaki parce que nasombi pointe noire, nayoki mposa omona bandeko na nga. Namoni bango te. Naye na pointe na nga, balambela nga malgré tante na biso tai. Balambela yo shu. Balambela. Bongo yo olamba na te. ndako lelo mpe naye balambela. Mpo Wana oyeba olamba te, ah? Na ndako naza eh, yo filmaka combien fois olamba? Te point. Kuna nazala mutu gel chaud so nakotisa nakomi bebe, nazongi na mwana, balambela nga. So mona tante nanga azalaki atai, yabenga nga gel te, abenga nga my baby. Ah. Donc abandaka na sucré, akozisanga tia liputa likolo, akebisa liputa sika, asala boye, abandi kopesa conseil, ye abanda nano na prière emo. Oh. Olembi e, tika ngai pardon, tika nga, tika nga pardon, ye aza bongo. So kombo no pena ya kombo no ezalaka nani no babotelo no? Parce que lelo bastar ebele basalaka succès na basiri no. Yo siko kombo no ezalaka nani? Nakomona Jael Lukoki so na bakisa na De Jael pena eza kombo no? Komona Jael. De yo fulama pena na kombo no ya yo moko? Nalingana na komona ye fulu konoka Bercy te. Chaque cri anga Bercy azomiyembela déjà, toyebi mpe mama. Mais moi e moko Bercy aza musicien oyo bosalani mpe baémission. Lelo aza na makala, okoloba ata mwa eloko nini? Parce que boyamba ye, bosalani mpe baémission, likambo ekweyelaki, j'espère oyebi. Ouais. Nga personnellement naoyoka mpena mpasi. Omoni, Bercy c'est un grand frère. C'est ça. Ngoni asali biso baplaisir ebele, akendaki na ndako. Depuis pas monstre. Eh, abandi biso mosai na biso papa Herve, ale yaya tukatuka Bercy. Eh, tala siko Bercy wana ayela biso pa mokonzi oza ndoki kota ningisaka maison mère. Tempo tempo. Vandiselanga. So lelo ana makala. Aza makala. Na prison ya Makala. Propose Dieu dispose m so azwa raisonner ero asa so nini, me Nzambe omoni selo explication ya Bercy, ye moto abomi te, omoni. Mais ere likambo eyaka, oyeba mpe te o Bible elobi makambo mazangi kokanama. C'est ça. Oyeba te, famille wana mpe baana na choc na mpasi kota tokanaka mobali ya boga. Mokolo en Akei kaka plus. boye, mokolo mpe en plus akei. Atiki mwasi na bana. Oza siko niveau baa na choc po kokufela kutu bébé. Bébé ate ya un mois, oyoka mpasi. Mosusu azala asali fausse couche, aolela kotala okolisi grand garçon bongo akufi, baa na choc. Kota Bercy, Bercy mpe bon, ndenge ye azolobaki aza innocent, faki bafanda basolo. Bazwi tantan. Bazwi temps te. Na Bercy akimaki nde déjà. Moni eloko. Bercy akima, bakokangi mbatieke. Kobanga, kobanga nde esalaki. Okima mosusu ekozala kobanga kaka nde olobi, me bato bakanisa kwa ayebi likambo nde akimi. Ouais. Bon, basolola, eh. Basolola, motu déjà akufi, Bercy azala responsabilité na ye. C'est ça. Bakunda, basolola mpenza, aza libéré, aza mpe musicien. Est ce que asalaka maître ata mabe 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 ntina suka, bazalaka bien, bémission totali, basala bémission ensemble, bazalaki bafoto tout. Donc nga, moi je pense que soki kolia nga alia mosu kala lelo te. Basala explication ya DJ Abdul na bamaître métro, omonaki erreur eyaki. Ah, olandaki yango, ah? Ya oui. Ah, Omoni nga tala bémission Elengi ya Congo, il faut natala, eza compagnie nga nasala. C'est ça, c'est ça. Il faut natala. Po bamisu batalaka émission oyo ye moko Eh, asali. ngai il faut natala parce que nasala na Elengi ya Congo, il faut natala eloko ekoti bana na clique, il faut natala, omoni. Bachef e boya biso kaka artiste oza na droit opema ata 2 minutes, tosomba ata. Ata eloko no nakopa bato fo nga na lie te olie te osali nini omoni nga banzungu bango kolanda tellement eleki hmm. na sans contrôle wana nde omoni eloko wana tosala omoni basololaka balimbisa basolola po mai se esopa ese tolongo susu esila bato mpe asalela mosala botalaka mabe te botala mpe baparti ya bien bosunga ye baorchestre atambola atambola botala ka mabe te parce que merci pas mal bouche hmm. afinga mpe trop mais asalaka meme mosala asepelisa bato hmm. botala kaka mabe na ye te botalaki ya mosusu mpe nde nicolas atindaki afinga jael nde mpe jael akotinda zongisela nicolas azalaki utilisé parce que a leader orchestre te aza travailleur aza travailleur c'est ça donc babilo mosusu botalaki batindi ye mpe bolimbisa bosunga ye te nde do olobi mpe bwene elenga congo donc na pisi yo mosu nde otalama makasi do ekei mikolo tozomona makambo ozobeta yango kara me aza euh, ndeko na yo donc confrère na yo nani pacho rfi bawutaki ba kobeta ye donc babetaki ye vraiment mabe makasi mais tomoni ata po toyebi ke baza ba vieux obwanda ozala na bango mais otikali oloba te eloko moko te mpe ye na monoko naza akize ke maison mare moto ebetisi ye bakangisaki mais abimaki lobi sikoyo na makambo nyonso wana ozoloba te ozofanda kaka kimia ah, tika boye otala nde baobeta ye oh, nicolas tosala tele réalité naosomba bapakapaka libanda ti bapakapaka bamanga na banda Ah, ojo natindela yo cameraman nga alobaki na okati na émission na bi omoni ya no pacho te libanda baobeta ye talango te bato bazongisa oh. donc vérité ya likambo wana hmm. nga na na mwana batémoin du jour bakosi biso na parole malgré kobunga non nakoma témoin te mais mes parents ba batémoin du jour nayekola kokosa te verité nango na bo bato bakanga jael oza mabe te mais de bato deya bakanisi déjà ou bien jael okoteli maison mère te mm, mm, mm. vérité ya likambo na si pacho apriaka parce que avant baken baya osala bainterview avant tout le monde baya biso nde tozalaki wana pacho amonaka te eti baobeta pacho ozotala pacho ti pacho akezwa bamaître mo bagarçon baye oyebaki kozwa bamaître garçon garçon akwei batie lokola marteau j'étais là na batasala tobibimi toseka kutu na oh pacho vie na ngai donc okopusana ata te bapusana ngai te totala verité wana hmm. natikala pacho mo fardeau bato oyo nyonso bayaki na bamikro boyaki leta pacho soki osambelaka nzambe ya solo beta lisolo nde ebandaki ntina suka c'est ça mm. donc soki osambelaka dieu mm. apesa kopema beta lisolo yango ebandi ti suka batelespectateur bainternet tout balanda esa bango bien c'est ça donc c'est ça vérité ya jour abeta pacho je suis la seule namona debut na fait mm, mm, mm. je suis la seule je dis bien oyo tout baya na bamicro baya nsima so filma te poani fo yebisa cameraman oki azwa image namona kaka bitumba mo ah bitumba moko kaka ah. eh, bitumba moko boye kaka toseka cuve na nga tosi mpe bapakapaka na nga nde pacha bandi omata na bagarçon baotuna soki nana mwana aza api botikala mpe kosola te ah. nabi internet oyo eza politique hmm. eya mpena politique eya na mensonge liwa na malade soki orate lokuta osololi yo bien te mm. waka na eloo mibale liwa malade na prison internet oyo ekomi lokola politique alors que politique eza na mensonge na kati eza na mensonge na kati eya na risque ya vie liwa internet eza bongo mais ya moko boye lokola tozwaka ata souffle de vie ya lokola maître mbata kufi tomekaka koloba ata verité 2 minutes 50 minutes ya mensonge ya losala internet bien c'est ça ata après 10 ans naobeta lisolo mais lelo te mais soki paci osambelaka dieu betela bainternet lisolo wana du début jusqu'à la fin esa bango bien bato balinga biso libanda soyo ndenge ozoloba c'est comme si. Oza na poule ya bato oyo babetaki ye so ekomisi so nde. Bongo maison mère elesanga. Maison mère elesanga te. Mpo bato tu baoloba eza maison mère ba tout le monde. Mais yo sikoyo ndenge ozoloba boye ezolekela oh, bato. Nga na bandeko akize maison mère nga na problème maison mère. Jamais. Abi banzo ya maison mère. Ngai etali nga te nga nasololaka na bana manzaka makoyi nyonso bakala porte wana. Nga mpe namonaka te babeti nga batinga linzaka. Non, malgré ba délits, ba ba pe loka. Pourquoi ba Jean ko ba bazoba, ba maître Jean Juko. Ata ki ke a chaud te. Ye a un sou a délire na ba chaud na te. Ya ka pepe fe na biso mopo mokonzi ata ke chaud te. Oyebi pa papa push. Oyebi tovanda na Lubumbashi. Héritier Watanabe goga moto na te. Tokomi Lubumbashi. Faut tolia na lar na ye tokoti mama resto. Ayebisi Adams Luzolo. Adams, oza na biso eh, oza na biso oza chargé soki ya nini? Chargé ya communication la team. Oza no pe libre osala makambo olingi. La la programme ayebisi bon. Ayebisi oza no pe libre osala émission olingi. Ah, na biso toyoka babi. Eloka Leketchou nde aza boye kuta sango ya blague Leketchou aza présent ya biso nyonso. Leketchou aza euh, babengo nini attaché de presse na biso asali kutu blague mm. mais aza partout afilmaka partout bémission tout de la poule vraiment ayebisa show aza na nga mais aza libre ya kosala bémission tout alingi so la poulka ayebi ke filmaka partout vraiment boni boni bato mosusu bacomprendre biso c'est ça po tokenda mpe ozwi émission na vera mboye mpe pa wato kosala émission yo tokoyitanga partout Tu vois, nga sala pub na, na le roi de la forêt. Tongo! Ya chaise Kuba. Na 2013. Nayebi yango. Nasala pub pub ya chaise Kuba, nga mna okitaka wera na escalier. Nayebi 20 ya 6 heures. Oh. Abandi Veno akala. Ba mort président de la forêt. Ça va? Oui, je vais bien. Ah. Ah. Soa biloko yo. 6 heures. Vinson. Biso toza bato. Tozala biso bapeke polete te, tomizongisa nsima otama motu na mosika omisa liboma me hmm. oyebi bato baza maboma na mboka hmm, hmm. aliboma me keba yebi masolo to ya mboka aoseka eh, babiso otama ayebi mpe bato ya mabe na bato ya malamu otala oseka ota eh, eh, nayebi motu nayebi likambo nga ya mona swana papouche elo moko boye ah eloko so nasalelo papouche etouche mm. nafona nayese bango na telefone papouche boye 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 ah, je libre de faire ça mais mpo na mayele na ngai nayebi ke hmm, esimba te par rapport à vie na ngai mpe asungaka nga mm. eh alanda nga ntina baleta fo na soigne awa mm. ya nde nayeba vie na nga nde tobenga lelo mobutu fali pupa nayeba mobutu aya na ba 33 citengi afilisila liboso mobutu aya atya kabulu na ba 33 citengi babe na nga baciba cibambalo baboboka kese nayeba bango 6 heures mm. po fille moko alobaki nga so nazwi problème na mobutu na kobenga baciba mm. ah enga nosona ciba yo e mosusu tvt tvt yo nalobaka masolo lora asungu eh? mm. ayebi nayeba baciba 6 heures bave na baboboka kesi 6 heures mm. omoni mm. naye papa père v oh, nga so nabebani naobenga dudu manono dudu manono oyebi na kishasa nga nayebi dudu manono ntongo kutu so avandi boye jour na moinga na isaac mai ayose isaac mai o oh, leki na nga ti batanga kombo na nga na internet esekisa nga po oh. ye nde leki na nga mpe na dudu manono ayebisa nga mpenake tala eza boye eza boye papa herve aza yaya no me eloko boye eloko boye fo bodime eloko boye eloko boye fo okeyebi nga soya trésor congolo na lubumbashi mais je parle bien avec trésor congolo téléphone vie na nga yebisa yo mpe okomi bato nyonso ka bavie na eh, bavie na nga fo soigne eloko moto okoabesenga nde ata nalali yo mpe so vie na babouge nga besenga nde afingi yo nakotikala kofingi na tv te mpo babien fait asala nga e nakoka kofingi na tv te hmm. nakoka te ye tokoka menemi 6 mois 7 mois tolobaki eh, ye de bato akati oyo so obebani obike oyo asoigne baza donc c'est ça enga naoswana bavi nanga baisama mpeko internet te naoswana batoure mada ya gaga internet te nayaka ja lubumbashi naoka filisi na lubumbashi aswana batoure mada internet te bavi nanga joel kimwaki internet te baye kasuka susula motema iska lenzo internet te baye kilo yebi ya kilo hmm. sala milongo internet te nyonso na barino inasarwa oyo abeta na dcmp hmm. Akenda bozo beta pa général ndenge internet te. Siko nani yango wana ozolobela shi ozoloba Te naoloba kana e mosusu bato bamonaki oloba te et tout oseka. Oyebi nga moto alakisaka wata te. Ah, nga nayebi Nga nayebi bayebi wata. bamema yo Te nga nayebi wata moto ayebi histoire nde nayeba wata moto eza besena na Cédric Mouchara. Mais la pulga. Nga moto apesa numéro ne te Carmel Odi ayebi. Moto mpe alakisanga ye te. Mouchara asimanga liboko ya apesa ya no mboti. Na le club na ye. Bonsoir papa. Bonsoir Wata. Bonsoir. Ça va? Ça va bien. Oh Mélanie. Nazomela sucré. Abi bapesa bouteille ya whisky. Eh, tokangi photo nabi papa eh, wata otindela nga eh. Telefone yango ezalaki loba akangi na telefone na ye. Akoti numero atindeli nga mpe photo. Eyosaki toa groupe moko na bagilo vakalala bato ebele ebele na groupe bavelanga ba trésor mbombo kawe. Oh, yebe su feno. Trésor nayebi banda futisi afukutaki epoto. Tokuta ezo groupe moko ya papouche Carmel Odagele nde toyebana Carmel papa papa papouche. Tina nde nayaka koluka papouche jour toya pa papouche bato tu bakima babandona poste baobanga Karine. Tokita wata na nzela ngai nakokende te nabi eh, nga lelo fonaki rep ya wata ya polisi il faut bato baboya nabi ok loka bobanga Karine nga nakokota so tobunda tobunda ya miso ya wata naya nakota Karine mpe azalaki na ye te papouche atikelanga kiti abwaka ngai ya liboma na suka tobaya papouche akota liboma na poche alongolanga mpe nakanga mpe photo na fiche ke concert ya l'église naozala donc na dame sayako abenga batie kombo na liste il faut ya soki oyebisaka ceinture ya papouche ba bavi na nga bachali rubeche nayebi ye chali étudiant po chali atanga Patrick Mbuta batanga na Afrique du Sud e mwa baotanga soki omoni te baosala baje baotanga ya tongo soki otelanga nayebisanga donc masolo yango ezalaka ere moko ovandi ovandi oseki mais babilo il faut lobaka parce que bato bayebaka ngai ya nayeba vie na ngai honorable azalaka yeba babasu oh nayebe su ngai nazosona baprésident soni ye tshilombo mpe ya sonam mpe ya sonam kala naswana bavie na ngai honorable azalaka yeba babasu nakendaka direct tv ba direct tv baotia no biloko nakuta esili te baokoti na biloko tokendaka na fivete mayamba na nini avant kati nelo na esika na kini omoni kwati nelo bakari parka ya liboma mpo na yo bavie na nga misu bamibala bamasta na nga misu mibala basere na nga Misu mibali na yo. o misu mpe mibali na nga esali ke tosangana mpo ngai okozala peut-être oza mobala wa dole okomba mo vie na nga mobala wa dole vie na nga tosolola lelo na wadole baboyani totikali vie petit na nga nakobetela soki e wana vie na nga me nakobeta detail te kazaka mobala wa dole donc c'est ça mokili eza yango moni lelo toala bafacilité ya osoloka bawili musheni na bave choisi matata Ah, ya willi musheni eza barelation eh, ya wili musheni yakabelaka bana mibali bana basi mbongo te ye na bana mibali Eh, ye na wana- bapede akabela bango mondial ata tobi mondial soki elo elekelanga ka yango wana ya babosi Paul. misusu boye fo Eh, oyo wana jael wana bimisi la abeli fo tomarche ata Eh, bilili oyo te. moto ayebisa ngo nikola nde boke na jael boye oyaka no yo moko lobi na oh Eh, me bosi nga mona ya lobi si ozala nga naloba eh, wuli ka ye ka ye ka ye kola yo yaka na o Eh, oyebi jour nabenga juvenal toke epai ya wili juvenal ya mosu abwaka ya wili me amonaki te juvenal yaka tomona yo juvenal yaka vie na ngai ye non vie na ngai honorable nde baza honorable vie na ngai choisi matata ye neti vie choisi eloko aseli ngai nayebi te de génération ya génération toyebi lobi te mosu nazongisa mpa bana na ye j'ai choisi merci pour tout merci beaucoup ya lokola toala bariki kabambi page claire Eh, mikolo tobwaka riki makasi Aosukola. kennedy chidimu we riki kabambi page claire parce que yo nayebi ke so obwaki mutu wana bosa sika nayeli bino riki kabambi tomesana na ye bomesana na ye page claire tolia pe yebise nikola mokonzi cameraman atomboka oyo apesa ebele koleka yebise na nalia atomboka yo yebise na ndenge nalobi boye Riki nasimbi Kabambi, kamera page claire yebise cameraman na nikola ngai cameraman abi ye mpe falia donc namoni fo tokɔta nde kuna ye palia donc aolia na ye mobali nanga komi mpe nzambe omoni ba tosoutenir mikolo fondation junior mondele Ah. na ye donc junior mondele chris wana ya biso ya kauka ya kauka. Kaka bino bana kaka bo soutenir fondation na ye. Danger 100%. Na Kin Junior Mundele, Chris Brown Congolais, Neymar, Mordis ya Paris Momba mikolo tobenge son excellence par rapport à par rapport son excellence. Donc c'est ça. Noko Francine Mbongo na Lyon, Nathalie Boye. Eh Nicolo Rizibula les boulaske mon privé. Et na boire na malembe Rizibula, ba Gilo Vakalala. Hein? Ba Patricia El Kusu. Keba biloko ezokwea yo ozobwaka moto na fier bo biloko. Ah. Niclette Makese, ma copine chérie, mm. ça fait un bail. Zokoma te eloko te. Niclette Makese, manifeste toi na omono te. Je t'aime trop Niclette Makese. Falon Mumbungu, oza ya nga ya kati. Donc euh, bato banga baza ebele ba Patricia El Kusu, ba Bibi Yoali, euh, ba Germaine Lungu. Ya Miriam Mokonzi. Ouais, Germaine Lungu, ma présidente. Namoni koto namoni Blandine Omari, hein, Chichi Chibola. Lelo Mbele. Lelo Mbele Blaise International loba solisi nga carré. Seke yango eza déjà na. Donc euh, moi 100 euros moko eza na. Prudence Ilunga manifeste toi osanga bopwani. Je t'aime trop Prudence Ilunga. Blandine Omari merci pour la bakoli. Ya Myriam Mokonzi notre grande sœur bazalaka toujours Ya Myriam Mokonzi conseil c'est ma toute première fois ma toute première fois namona grande sœur ya camarade na nga abenga nga mm. aconseille nga donc comme ma sœur propre ya Myriam tokopanzanaka jamais ya Myriam bien même ngai ya conseil nga donc c'est ça place bato baza mabe ezangaka te mm. na tel koto namoni champagne overdose namoni mon bébé promedi euh, batutu anisette manoka yo nakobosana te jamais bamiche papanga sudi donc euh, et mon amour je t'aime trop ye moi nalingaki koleka mibali nyonso hmm? eh, kola koboya yo mpe nga na oyaka na kamera paris autrement dit bombo ya paris mobimba succès kasongo merci eh, code ekomaki je t'aime nde tozolokota papier elenge ya kongo glodi diasika la mignonne hey! la mignonne hey, Tracy Mbelenga bro hey, Tracy Mbelenga bro kata